Pour la Soleil News, ils allaient contre les ténèbres. Donc Soleil c'est la lumière et les ténèbres c'est les mensonges. Donc dans ce que Soleil News, il y a lumière et Congo a besoin de soleil. Soleil de justice. Merci. Soleil bimina presse eyende kosangisa tosala mosala malamu olingi imite na presse oboyinde badivision tolakisa nde mosala mpona kotombola lokumu ya mboka. Soleil news info, Soleil news info, oyo ya Soleil diata, oyo ya Soleil diata. Ale bokota balandi nyonso ya Soleil News Info, donc place nyonso o ezomi bino topesi bino bambote ebele, hein, donc ebele. J'espère que vous allez bien, vous allez vraiment très bien, donc par la grâce de Dieu tout va bien, donc nzamba zo batela biso malembe, tout va très bien. Donc voilà, toujours na kati ya Soleil News Info, hein, donc ndenge vraiment bolingaka to lukaka ba news ezo tamba to lukaka bandeko oyo bino bolingaka, donc bobenga kinga tellement ebele bebe singa ke Mama Soleil olobaki Mama Grâce Kalanga akozonga. Alors depuis tout ça que émission na Mama, ça fait déjà 3 semaines passées, hein, ceux qui n'a beau sanité, un mois, hein, donc un mois coquille déjà. Alors Bobito Lukana Mama Grâce to Luka Mama Grâce parce que ba makamo ke bimi mikolo yoye ayana nuko expliquer biso ezandenge nini. Donc voilà na lukeli bino Mama Grâce Kalanga ye bozo mona imbala moko mopanzi nanga to mekana nuko solola to mekana nuko beta masolo oyo tanga bongo ya mboka na biso Congo, hein, donc République démocratique du Congo. Voilà, sans plus tarder, Nazo Pesadja, merci na la réalisation et Soleil News Mobimba. Donc équipe Mobimba là, Nazo Mona Mbamoko, Exo Petit mais costaud, et puis Nazo Mona Daniel Mezo, Nazo Mona Chati, donc voilà, baza vraiment tellement et belé, donc Bambo Telabino, place Nyonso, Ezoami Bino. Voilà, sans plus tarder, Nazo passer Mbalamoko, message et pas ya Maloba, et pas ya Mupayana biso toyokaye Mama Grâce toyambaye quoi, donc voilà. Bonjour Mama Grâce. Bonjour Soleil Diata. La lumière epelaka mama nangai nzambe soka otia lumière ngo ndengo ndimi yango wana malamu mingi na bana nyonso tu mboka mobimba bayaya banoko batata mwasi baleki basi na nzambe de partout lumière bino moko boyebi lumière soleil lumière soki epeli nango mutesto pakango azate po lumière eutake pa yemei yango nanga nalinga mingi nzamba pambola bino nyonso tu bayibolanda biso na ngongo oyo pe Saint Esprit sunga biso ndenge mwana nanga soleil alobi to banda na soleil pe to sisa na soleil mais ekozalaka bongo po eza soleil ba istopakango te soleil pe molile yali soki mwa diamane ekoyaki mwa eloko yalaki soki lumière ebimi okolokota yango na kati ya lumière balokotaka eloko ebungaki barécupéraka yango nzamba pambola o mama. Merci, amen maman. Donc je reçois na sepeli mingi mama nangai mosali na nzambe. Mama to betanon masolo nde to baki toko banda kozala na espace na biso kala mingi te o ya 30 minutes to prometa ki pe balandi nyonso ya soleil bazo zela kaka. Espace baki photo le kaka pendant 30 minutes pour ko édifier bana na nzambe parce que yoza mosali ya nzambe to balandi bazo zela na ebité au premier très bango na nini avato kota la mas. Na promettre bango vendredi na kanisi tokozala en direct. Bokoyoka bino moko comment les diables affectent le monde. Donc comment les diables affectent le monde malgré le monde a été affecté par le diable, mais Jésus-Christ est Seigneur. Yangona na mukanda nzambe balobi, le diable, il s'est précipité descendu dans le monde avec ses anges pour détruire. Papa Bengi est le voleur, il ne vient que pour voler et détruire et tuer. Mais Jésus-Christ de Nazareth est venu pour libérer. Yangwana na kanisi vendredi, tokozala na Mama Soleil, bokolanda biso sur comment le diable affecte le monde. Ngana luka le diable était au azana maseke, ana mukila boma. Je vais vous parler de moi-même. Étant qu'envoyé du diable pendant 19 ans. Tokoloba permet partie mercredi parce que bana nzambe ti lelo bazana kata ignorance mama. La Bible dit mon peuple est détruit par l'ignorance. L'ignorance détruit.
lelo bato bazaka kolela bandoki balokinge basali non bana na nzambe moto aza na nzambe kobanga ndoki te ndoki azali c'est un impressionniste et mensongère mais na koloba likambo moto te je vais témoigner de moi-même comment j'ai été l'envoyé du diable pendant 19 ans pour détruire. Mais sache-le qu'à la rencontre du Christ, vous qui avez reçu Jésus comme Seigneur et Sauveur, vous êtes vainqueur avec Jésus. Donc nakasi na suki bongo toko parler na maman ndenge to promettait bino que to banozala na émission donc toko pesango pe titre bokoyo kabala na nzambe. Je suis vraiment une femme sauvée par Dieu. Hier j'étais dans les ténèbres ndenge bolo bakanazala ki ndenge boki ko qualifier na nyoso tu wana ndenge bo Isabelle et tout hier oui, mais aujourd'hui je suis une femme sauvée qui raconte l'histoire de Jésus. Il est bon, le Dieu de miséricorde. Jésus est venu pour nous, pour que nous soyons sauvés. Alors, je glorifie Dieu et je suis en train de témoigner la gloire de l'Éternel et le chèque et les mensonges du diable. Merci, que Dieu vous bénisse, maman. Amen, amen, amen. En tout cas, vraiment, Kalaming était beau la biso donc beaucoup vraiment maman a témoigné vinaye mobimba pendant 19 ans parce que tu bi que éco édifié pe batebelo peut-être bazana misala wana maman éco aider batunya surtout. Voilà donc elle est l'auto yambi maman pour tambo benga kinga ezala qui concerné miso to sala qui l'autre fois za qui pona mboka. Donc maman za mobundeli ya mboka na biso aza mosali na nzambe puis mobundeli ya mboka. Le l'auto yana to susu na maman poto beta masolo ya mboka. Maman to beta na masolo mboka na biso Congo. Bonne évolution en mboka na biso. Oui, mboka na biso tout va bien. Moi je sais que tout va bien. Jamais na koki ko prophétiser échec pour na mboka nanga. Nebi ke maladie nyonso soki ezu moto ya kanangonga o ebikaka. Nebi ke yana maladie nzambe pe na maladie ya bandoki. Mais tikala ko yebango ke ndoki anyokola kaka moto azana na kata ignorance ndenge tokoloba. Mais ndenge Biblia lobi na biso ke à cause ya moto moko kaka moko oyo nkembo na nzambe eza na kati na ye moto moko akoko bikisebela bato parce que tango nzambe a zwaki décision mabe pona mboka moko na kati ya Bible elobi nzambe atomboki alobi nimpese ni eloko nyonso ekozika mboka ekozika mais tango nzambe aki avandi mwa moke aye kokanisa bi mekoma na koko tumba bato nyonso te na mwa moto moko ye fonda te mwa à l'écart donc akanisa ki alobi Noé non abengaki Noé bisi Noé alobi Noé nazo bebisa mokili mabeleki mais yo Noé kozala sauver na yebisi yo ke yo bonga mozokili puisque date songolo pakalanga nazo tumba mokili wana yango na mama tango Noé akei Noé alenga bibe na mwasi na bana mais ndenge nini nzambe nga bongo mwasi na bana azongela ki nzambe alobi me papa na mwasi na bana ti ndeko landa lisolo bien nazala mwasi na bana ti aya soleil diata landa lisolo bien nzambe na ngatikana na kinomeka azonga ko tuna nzambe metata ngana na mwasi na bana bongo ngana bika bongo mwasi na bana papa pona ngai okata ko sauver mwasi na bana te nzambe atele bi omono za égoïste ponika mwasi no na bana bongo bato mosusu yo eloko na sengi yo tonga bwato avant mboka ezika talisa baye yo kotalisa biboyaka tokende mboka ekozika ekobebe kosala donc bo bakondima yo okozala sauvé na bango à cause de Noé. Mais il y a un bateau yo bandimaki na bo babaki tala mwa moto yo mwa moto pambo yake ndio bisa biso kako tonga bwa tuto kende na ba discours la lokutana na lobi mboke kozika na lobi mboke kokufa nani kasi ba oya mayele mama bo bandimaki bakotaki na bwato mais tango bwato décoller démarrer tango mboke komi ozika bakomobelela Noé telemeno c'était trop tard Noé azuka bo bandimaki na ye akena bonde likambo ya Congo donc na likambo ya Congo mama ngana koko banga te puisque boîte ezotongama na minute oyo boîte ezotongama ba oyo bakososola bakoyala mayele nde bango wana mama nga meboyo bazolota ndoto baba bakosituka tokomi na tango ya Noé cela veut dire mama na sana komitumisa mingi te kokoso ezali mwana nanga soleil diata kokoso ezali bandeko nanga kokoso ezali mais le Congo sera sauvé. Mon rédacteur, le dieu de Coutinho Fernando, Azana Bomo, le Congo sera sauvé.
na kondima. Voilà. Vraiment tous na kondima on a bisonné surtout to ebi ke nde balobaka ata butu eumeli donc suka tongo ekotana kaka. Voilà. Mais maman, sikoyo na minute botozo ka mupepe moko ezo ningana makamba ba élection. Nayebi ke yo olandaka makambo wana bien à la loupe tous les jours. Yebisa biso na mupepe o ba élection ezoya. L'autre fois to ça que mission yo bandaki ko appuyer bato a Senko. Lelo bata Senko lelo bango bazo appuyer élection. Par contre to yebi ke za na bande ko belé balobi ke élection wana eza vraiment na sens te parce que mboka eza occupé mboka o eza la occupé et kendaka ba élection te. Yo lobini. Sole diata motuna no kitoko mama nzamba pambola yo kitoko makasi tuninga penza malamu lobi ba 5 ans bazo soutenir ba élection bongo yo bosani kasi balobi pe na rassemblement na soutenir ka 5 ans yango moko te na rassemblement pe na soutenir bango babi pe bango pe ba politicien wana bango pe ba kena boîte ya élection na lingi na talisa bino bana na nzambe ba oyo ba véritable bolandanga bien ba véritable o bazala souci à Congo libérama et non les corrompus non parce que lelo na koko sauter maman na kati ya combat il y a des combats et des résistants corrompus bazomi monisa lokola ba résistant bazomi monisa lokola ba ali ba combattant mais nzokande ba ko lia kana ba ko travailler bango ba tie bango bazana kati ya diaspora wa ba ko jouer rôle. Lokola basa ba résistant, lokola basali ba combattant, mais les combattants collaborent. Ngana lingina tali sabana na nzambe banso ba eboko bunda solo na bosolo pona libération mboko na bino ba eboza na souci bande ko na bino ba ko boma bango lokwa ba mpesi. Ba eboza na souci ya mboka na bino ba mama na bino ba sodo ya bino ba vrai soda ba ko nyoko ama na lingina bisa bino boy. Mama ngana lingina loba no boy. Nazo soutenir Senko, nazo soutenir Papa Mosengo, nazo soutenir rassemblement à 100%. À 100%, petozo sambela biso ba mama nyoso o ba sosoli ka mama bela Congo, tozo sambela pona bango. Ngana kotali soli ka momo mama ngina lobelo ka momoko. Lelo oyo mama toza ba résistant. 110 ans, ba résistant. Lelo yo toza ba combattant, 110 ans ba combattant. Ndalengi natali sawe loko mo mama. To joua pe to sala makelele mbula boni pour la libération ya Congo. Nga mama no so na biso bambongo nga na kotiza pour la libération ya Congo. Toujours discours na discours. Mama nga lingi natali soboyo. Ce que otali lelo même mokile ningani, même ba konzi mususo bazalaki pour maman occupation lelo ba telemi neti mokile ningani mwa moke komi ba occidentango ba kabona ba koma 3 groupes ou 3 groupes eza à cause ya banani à cause ya 5 ans à cause ya rassemblement puisque maman il faut tout la vérité 5 ans ce que ça coexister parce que rassemblement existait qui fait et Simba qui pour papa ce que dit à qui tous les politiciens soi-disant parce que les Rwandais il y avait les politiciens soi-disant bon bah longba qui rassemblement bah qui soutenir occupation bah na quantité mais tata wana un peu à son âme à sangi saki bah politicien nyonso opposition oyezali pour les changements yako kwisa occupation et simbi yango moni 5 ko salema ce qui lelo 5 salema kezala ki poni 5 ce que salema kezala pour na dialogue na paix to que malam puisque basango souci na bango zaki peuple a kufate makile tangate alors pour 50 il fallait que Tshisekedi wa Mulumba pe a son âme abenga bandeko nyonso basangana rassemblement ça ma bongo 5 ans marché et loko batu ba comprendre kate 5 ans na rassemblement et loko moko ezo kene na lolenge moko na esprit moko en tête nani o faciliter ki 5 ans pe mission wana Tshisekedi wa Mulumba to bosala te histoire ba changera te ngwana na zo pambola mwana mobali oyo nani papa na biso ya député auti kolongwa na parlement o nani Fayulu nzamba pambolo papa félicitations nzamba zala na pe biso ba mama to ko continuer ko sambela toujours pour na Fayulu un homme intelligent très sage un retour incontournable jamais osomona mama aza toujours mwana mayele nzamba pambola yo papa
omoni mama nangine biso eloko moko bayoka langage ya basango bien et puis bayoka langage ya rassemblement zo babi ke toko kende na élection sa Kabila c'est ça avec leur président en tête Félix Tshisekedi na pesi na félicitations papa pour na ndenge belirier en tête il y a donc il y a IDPS donc les vieux là Tshisekedi wa mulumba bakanisa ki akufa histoire ici là mais nzoka nde Tshisekedi akufite a s'incarner na kati ya mwana ne pe bata ya IDPS bazui mayele batali musika que le Seigneur vous bénisse pe nazo souhaiter au président ya IDPS na lobete lo sako papa ngana na mingi akoloba te na tia commentaire te me bato bakolota ndoto baba bazela bamona makamzamba ko salela yo oui na loba mingi te bakomona makamzamba ko salela donc omoni problème ezali wa mama rassemblement ezali ko soutenir élection te tala lokola siko mama moni MNC Vital Kamerhe na pesi mbote na pesi pe mama na biso MNC mbote bango nyonso tout chochen na sepeli mingi ne loko basali wana c'est comme ça pona ko sukisa zabo le sengeli bo sala union fait la force bino nyonso boye bo sukisi ya palanga ninde simba nango totali makambo mususu mama nga ngina tali sobo lelo bakendeki kuna epa ya moto ya ba élection na bango bengena papa na biso asombi machine wana machine à fraude wana bakendeki kuna ti tango bakei kuna batayi de pesi pe baki na délégation mais bato balobi lobi omoni bakendeki donc omoni likambo ezo boma biso lelo mama ba congolais eloko ezo boma biso tala bato ya entourage ya Mobutu o bavandina mokonzi ya occupation bazo pesa ye mayele bakoyebisa babi bakongole baya batute baya babolole papa kokipa bango titika basalaka makelele ya ngungi basala kuna mama donc biso tozo comprendre le côté ozo comprendre maman force ya maréchal Mobutu et c'était quoi ne balobaka ke Mobutu ateka mboka na occidentaux ateka mboka na mama mon force ya maréchal ezalaki poussana pembe na monguna no poye ba bien parce que tu ne peux pas combattre l'ennemi si tu le connais pas soko komi na katine to etidatido ba faible nete okobuke ningini yango moni batu sikoyo ya Mobutu ba ke pembeni ya président ya occupation ya Kamnabe bazotalisa e faiblesse bazotalisa tous les secrets vous comprenez maman rassemblement à lobby élection sa Kabila pe balobi ke eloko machine wana ezali ya fraude soki bakendeki kuna pa ya moto wana ya makambo ba élection na kombo na yesu kina nanga bakendeki ndipo bakende ko découvrir le kuta wana na kalisho mona kitango pe bakei ba découvrir le kuta mona mama na biso MNC mama nzo bazaiba omona kindinge bazai donc c'est comme ça. Ce n'est pas dit que tant que caméra kekuna bazaiba kekuna bata IDPS bakendeki kuna para kende ko appuyer tango bango ba telemi bazoro ba élection sa Kabila cela veut dire élection koki ko salema jamais et puis le bato ba ko lota bato bazo lota bato baza à côté mais makambo eza à côté yango na bana nga so lingo kota la politique kokota la politique aka amutubo likolo koto yeba makambo mama rassemblement zali d'accord te na élection tango bato balobi élection sa Kabila cela veut dire élection on pense que Moutazo organise l'élection wana ezali na eza Kabila aussi le Kabila est là nous sommes pas d'accord cela veut dire mais bato bako comprendre même langage wana te même 5 ans lelo ngana ko biso mama na ngai pona nini lelo ba marche et salami lelo toko ka bato bazo ba soulèvement populaire mama makambo ba sango ba sala ko ya kobimo kendo tambola ata balobi marche pacifique mais non ezaka bazo ningisa mutu bazo bouger mama esuka na ngona non mama toki ko bimisaka makambo te biso yango tango na koloba noke bato bako situka bato bazolota ndoto baba poto yebi makambo oyo eza na kati ya motema wa yo mona kite tango balongoli mosengo bati remplacer tango mosengo ipatika azune passion bati omona ki bato bako sepela omoni esuke basango omona kite kala mingi te mikolo utoleka mosengo alobi stop marche te nini te tokoki lisusu koleka ko bimisa ba secret makambo ezobongisa mate bato bavanda kaka bako situka o comprendre mama nanga yo moko mona kende ba la kolo tala ndenge to sambo lelo na kati ya diaspora to la kolo bat IDPS si la batwe batu bazalite omoni bakomi ko dembela simba ya basango bakomi ko dembela mama yo moni congrès ya IDPS bato babimi na congrès ya IDPS ba uti mboka mobimba ya Congo. Est-ce que bazalata lokola bato yo le basango to sala marche bato babima modèle wana siko talela na mama bato bakoki ko zwa mayele te
yango no moni mama ezopesa nga esengo na tango nazomona ba vrai politicien o bavandi bakolanda makelela ngungi te baza na objectif bayebe eloko nini bakosala tala lokola nayokaki wana balobi o mosengo afingi diaspora bana ya diaspora ya mayele nga nayebi bino bakombata mayele bana mayele namona bino na badésordre te bovanda kimia bana na ngai bana mayele o bazobundela bituma mboka na bango na ndenge intelligence ya sagesse puisque lelo soki mboka wana liberami bino bato ya mayele botangi classe boza badiplome ekotula bino mutu bokokita kuna jeunesse bokende osala mosala soki mboka na bino eliberami bolanda makambo ya bato bakoraisonne soki ndenge nini te mosengo a jamais akoki kominimize diaspora mosengo jamais akokopesa message ya mabe mpona bakombata barésident na kati ya mboka ya Europe jamais mosengo a répondu boyebi bino moko message na ye eyaki wapi etali nani eza ndenge nini bokota makambo wana te ngana ko bino je sais pourquoi je vous dis mosengo c'est un grand papa un monsieur vraiment na pesa respect mingi ngana solo la kanaye message wana oya lobi a lobeli diaspora te bana nanga bobundi tumba munene mingi bo souffrir bo moni passe la kata diaspora lelo soki bande ko bino kuna kata tere ba telemi lelo bo mona ezali bino a na diaspora muto ya kokosa bino tra ba distraction bana nangai botala ndeko na bino bazana na terrain bazosala makamwa minene mama ngi na lobano likamoko omoni ndenge Rosia akufi Rosia za makila nanga mama boti Rosia zali ndeko nanga mwasi to bimi libu moko mama ya Rosi nanga nanga koloba te biso to oui biso to perdre mutu to perdre mutu ti sikoyo to saka sikoyo pe suite zate na ko koloba makambo ate okine ba omoni ba journaux ndenge komite balobi bakundi resi na occupation na collaboration ya famille na ye bande ko ba bolingo eza participer mawa eza participer na tango boko loba makambo yo boyebi mutu boyebi niveau ya kora mwana wana ndenge zo mona na te boyebi ba démarche ni ezo sale maté vous venez raconter n'importe comment mama ya Rosia zali yaya nanga bimi na kati libumu nanga boso comprendre na zo bisabilo bande ko bokeba na makambo bozo loba loba likambo Rosi tozo loba te boyebi ni ezo le kate bo vanda nye botika na kati ya basiti bosala koloba ka n'importe quoi. Vous comprenez? Papa Rossi, jusqu'aujourd'hui, Yaya Rossi a outil d'Afrique d'ici, d'ailleurs, maman Rossi, bah, yebi ba comme des les autres Et puis, les bons tawana, ils ont droit à collaborer pour moi, on a sili kokufa martyr, hein, a sili kokufa pour la kamaba qui ne doit pas kunde na kukute. Rossi a zali lisusu moi na bangote. Rossi a kufi pour la mboka. Rossi a komi mutuya peuple. Famille bazana droit à coopérer kuna que bakunda Rossi botika biloba loba. Biso to lingolo bate to vandi na se botika biloba loba Félix Tshisekedi soka biwa mukolani est-ce que vous voyez que ba bomaye siko na ko bisa bino ngo est-ce que vous voyez que mukolani boyebi ke bato ba sublaki 4 personnes pour balala boyebi yango te mais biso ba mamo to zo sambela on nzamba zo pesa biso ba message to repe ko tika Félix akile ko s'exposer jamais il faut to sa mongongo nzambe lelo soki akufi Félix akufi Monsieur Sili bande on a flatté tel on va bino bakamba solo tozala tozole hamburger tozola la pongi to côté to vandi kimia to lali to gangi to côté mais muto aza en face ennemi muto aza en face ennemi bande ko ba bolingo boye bakamba oleka bo tindeka abima kite poni kamata vyo yo pe kende bima to mona yo pe ke wina ke pesa ko bunda bitumba bande ko to vanda nye yangwana na ko senga bana mayele ya diaspora o bomoni pasi bo souffrir pona bitumbo yo bo perdre makambo ebele bo vanda kimia nga mama na bino na kola koloba loba wate bo zo mona surprise bo zela ka bo mona surprise to loba lisusu eloko te biso na nzambe na biso no nzamba ko sala ko bongisa to yebi yango eloka loba papa mosengo courage papa na koloba na 5 ans na koloba na rassemblement courage boko mona ba faux politicien ba ko bima na dernière minute botika kozala pressé parce que les makambo ko bonga bande ko nanga ta mususu ko ya okozanga ko yeba na banda wapi na kende wapi il y a des aigris bato bakosi oyo bakosi bazo continuer kokosa batuti lelo o balingi mboka nezala ka ke gare po bayiba ka batumbongo cotiser PC ça te libérer cotiser PC te libérer bokeba bokeba. Voilà, en tout cas, vraiment, on a vraiment un message fort. Oh, maman n'a pas pu donc ça vraiment un message fort. Mais maman, en parlant car il y a élection, on dingue car toujours lobela oyo toujours comprendre les systèmes mais sikoyo. Je te sais que mission on a msusu to lobaka kombo ya Moïse Katumbi.
lelo Moïse Katumbi payé pas na kati ya liste ya bato bazo pesa candidature pour kobima président ya Congo. Peut-être lelo rêve na yo et koko comme peu réalité, on ne sait jamais parce que yepé à côté déjà mutu na kati ya makambango. Mais est-ce que comment na ya côté mutu na kati ya makambango mais tola muki botomoni Jeune Afrique ebimi. Jeune Afrique aye abimisi identité ya Moïse Katumbi italien. Parce que yé ko italien comme président Congo ndenge nini. Ba théâtre ngé sexana. Vraiment mboka na biso za na ba mystère nango bolali bolamuki lika mususu donc tozo comprendre souste. Maman elo nga na website yo bato bazo boma tango na bango pamba bato ba boma tango na bango pamba Katumbi aza très calme un enfant de Dieu très calme. Il est sûr de son Dieu. Maman, likambo ya Jeune Afrique comme Katumbi aza italien. Car lelo et bon quand Katumbi azala ina ba bambula soki combien 13 ans comme gouverneur et boye tout ça là yenda ala ki mutuna banga ko coiffer. Maman pour ni ba ko ça ba démarche té pour identité na yé ba ko ça biso ba congolais mais wana bazo ko ça ba congolais ba yebi makambo te mutu lokola ngate ngapela sala ba théâtre ndengwa nati. Bato balaki ko telema po ba kwese tata maréchal les tozalaki ko landale to ba fanatique na to ça ko sala pe ba théâtre on ya ba théâtre po bazo ko sa bato ba yebi politique té. Maman pour moi je vais vous dire que je suis fier et puis na nesengo biloko zo sala mela bato ko ba Katumbi bona ta au moins ba ken Afrique du Sud na kata sala on a peut-être il y avait 7 personnes o ba kota kuna ba kendo saboter o ba laki mbongo et ça peut réponse pour na bato bazo lo ba ke Katumbi azalina na kanambe ba mona on ne peut pas comprendre parce que pourquoi ils ont tremblé. Ils ont tremblé pourquoi Moutake na yena ceux qui ont tenu la carte salle bato bien ça des autres cause à la table 30 terre yo mo bi ke bato ceux qui ba côté sika ba sali makele mutu sa comité ni désolé mais ça là c'est rien. Maman c'est rien on est à congrès na carte Afrique du Sud na sali na mwandambo batake ndeki ba yoka na basala a déclaré makambune tout ça là mais makambo maman c'est ça de la carte terrain. Makambo zande la kata terre tala lokola Félix Tshisekedi bato bazolo bakara kata diaspora ba radio na ba cité na ba mais na terre politique to sala na kata ba YouTube ya na Europe mame ko suka bi wapi e me mabiso wapi sina mabela bakoko lelo soto bito ko moto lokola ngamba bakanga so na bi lelo na zonga la politique na zonga kuna na kenda kende e na koma de na sala il faut bandi mo na terrain te mais bango base za na terrain mutu lokola Katumbi mutu lokola ba Félix Tshisekedi ba Fayulu bango nyoso bazala kata terre ba nani papa na biso nani Vital Kamerhe basala ba peuple pour moi je pense que ngana elo ngana webisa ba nzambe bo landanga bien bato bazako sala ba théâtre pour na ko nuire ko décourager Katumbi ce sont les gouvernements occupation lelo yo ceux qui gouvernement occupation mama nanga ekei ndenge nzamba zolo belanga les gens qui vont prendre le pouvoir et rediriger mboka wana ils sont ensemble avec Katumbi bazana Katumbi mama na kati otendengo tangi ba Vital Kamerhe ba Félix bango tout bazana terrain ndingo lobi mais Moïse azana terrain ta na Congo pa nyataka lisusu Moïse azana terrain ta koko na terrain te posoka komi na terrain ba bomende ba bomi rosi na ko siko yepa bando suka ka na YouTube alors suka na YouTube te jamais mama YouTube eza pona likamo ya tango mokete Katumbi ninga zaliwa na zali sir makambo ya yebi yo nanga to yebi te tamsuka na koza na yebi ndambo yo yebi te akosuka libanda et puis nangine biso eloko mo mama Katumbi aza libanda te et là on va te voir comme ça Katumbi aza individu on va kamati peut-être ba bloquer yete il se réserve puisque eza bongo avec ennemi faux année mayele aucun comité katikati soko tike pa ennemi a écraser yo pour nini a continuer na succès nyoko la peuple Katumbi aza na terre puisque les katumbistes bo ba na souvenir à malamu pona ye bo ba yebiye boyo bandimi ye na kati ya RDC baza plein biso ne mutu to mona lokola Katumbi azali kotoyo et loko moko so salamate il y a les gens mamanga lo bakaboya ngaso na ngina sa musala nzambe ba tia ba fiche kende makelele bouche à bouche et les kinyos. Vous comprenez? Ah oui habité maman gaskala nga ko pisika bo maman gaskala maman oyebite bouche à bouche c'est très puissant que mutaza exposé ba tie ba fiche ba sali bo Katumbi azali na kati ya terrain soko oyebite tous les prophètes azani kuna mama donc pour nga na ko yebiso vérité lelo soki Katumbi alobi ba Katumbi baza ko ba sangana sa Katumbi mais mama mokile ko kama yango nga na yebi makambo ebele ya politique ndenge nini elekaka
En Afrique du Sud, il y avait peut-être 7 personnes, 6 personnes, bayokani, donc nous sommes à théâtre, mais tout le monde bazala qui kuna maman, bakama qui peut événement, mais qu'est-ce qui se passe? Donc c'est comme ça. Pour moi je pense que sur ma kamabongo zo ça mais na mutuba landaye, ba discours comme jeune Afrique lobby, mais muto azana biso na carte occupation. Azana mbongo ya piyo ya yibi mama, ata bebi se ba milliard, ba loba boba sala boy. Bato bakolia ngome vérité kotika la vérité pour ba famille na ye, makila na ye bandala ba chef coutumier na bani o baza kuna batika mwana na bango te lelo soki occupation pakati mbango batika mwana na bango équipe pour la jamais. Moi je pense que batona bazo baza contre Katumbi bazo l'exceller la bango pa bazo kaka lelo kana basali la Katumbi 13 ans 14 ans 15 ans asima bavandi nationalité bimakite kale Katumbi atelemi pona obimisa sekele ke non boko nyoko la zaïwa boyete sili na bino kanga bisaka kene et comme étranger to koye bango biso toza na besoin ngana na besoin makamana te na ngina no ba pakata ba kende to koye balikambo Katumbi sima entre nous les to tika la ba congolais to ko vérifier si il n'est pas de nous il y a pas de nôtre il y a pas de problème on verra. D'accord, on verra en tout cas vraiment toujours pour ça na malem toujours qui te malem mais peut aussi ces émissions na biso donc maman nabi que tout ça na news moko boy oyo ezoloba mikolo yo yande ko na biso frère na biso ndeko Eliezer oyo kaki bakaraki ndeko Eliezer tant yo zo ki message wana et ça la ki ndengeni Soleil Diata. Je pense que les reconstituants tout solo là, les mêmes jours bakanga qui les airs, to kota qui prière. Ngana bimi na prière lelo na tongo, na kanisi na ebisu epa inazalaki. Yangwana mama Eliezer aza mwana nzambe. Eliezer aza mobola ndenge bakoloba wana. Eliezer atangi ba classe. Eliezer aza ba diplôme nyonso esengeli po. Eliezer lobi atelema ce qui mboke libérami. Et puis Eliezer aza congolais. Eliezer akosala musala na journalisme oyo mokili mobimbe ndimi tala lelo mama na bato mususu moni te bo balaki ko chrétien Eliezer lelo na moni bakoti pona kolobela Eliezer biso to sambeli nzambe 3 jours et là on nga na koloba mama nanga Eliezer akufi makambo ebele lelo yo na ba marche nyonso ezalaki organisé ya basango soki lelo mama na kati ya monde entier ba découvrir biloko nyonso yo occupation na ba mercenaire o balaki ko boma biso na ba stratégie nyonso esalemaki na ndenge bako boma basango ezali Eliezer a s'organisaki. Eliezer azoki équipement na ya ko louer maman je te dis la vérité na ya ko louer ba caméra bani na tchetche bato Eliezer a vendre a tchebang a bongisi maman nanga pona ko ramasser tous les films et tous les cabales ya occupation. Eliezer yami balé maman na kotika la koyebisa yo Eliezer akei na consister na congrès ya Katumbi. Il est parti comme journaliste. Mais quand il est lobby, il Hakimi, heureusement. Et donc, c'est Pélisanga parce que Félix Tshisekedi, président, Nzamba Pambolo Papa Ozali, Azama Yele, Ayoka Ayokata, Azotala, moi, Moko incarné, Tshisekedi a s'incarné dans Katinae, à l'Akisi est politique. Yangwana Mama. Eliezer ce qui lelo ba kangi Eliezer et ali mutambo bako luka tokozwe wapi tokokota wapi tokosani bako zela maloba Eliezer ebima bongo siko atandenge Eliezer ako sololana ngoi kasange oko kalelo ba cassette o asenga ki mo biloko wana tout ezala ki monter parce que tango Eliezer asali émission ngoi kasange ba yo katindi batunaye ni ne koleka kuna lo bakanisa ki Eliezer aza mutu moko maman donc sopaner mutu simple alors banango ikasange alobi okopesa ngambongo autant opesa bo non ya tindi bato pa Eliezer kolekisa video wana Eliezer abi mais non ba pesi linga mbongo pona lekisa émission na sinazui na lekisa tendengeni nyonso to na mama ya ki théâtre ngoi kasanji azali envoyé ya occupation pour Kasai oriental. Yende muta facilité tâche pour ba écraser Eliezer. Et ça quand Eliezer te ngoi kasanji ti lelo ye muta facilité tâche ya souffrance ya baluba bazala kata mbujuma lelo ba komona passe ba trafika ba kufi na banzala na banini na ba souci na ba problème bana na bango ba yengi bana ba trafika minene ya kati ya mbujuma lelo ba ele ba komi batoyo batambusaka ba moto na ba benga ba one ba wewa mameza passe pe mawa
Eliezer akufi makambo ebele bala ko luke place nini bako lokota ye po ba écraser ndenge basali ba Jomi Ndongala ndenge basali ba Frank Jong ndenge basali. Donc cela veut dire ça bongo mama Eliezer aza collaborer mais bazaki nyoso tona pesa ka confusion po nini Nzambe approuver mokinde bakoloba Eliezer aza collabo ako voyager ko sala wapi eloko ko sala biso na kati ya diaspora mama o lelo to komi sans valeur mbongo koti bato mususu. Il y a même des vrais combattants au nanu ba comprendre situation ko le la diaspora te basa toujours na pemela bato bakolia franga ki fandatis bango bazolia mbongo kuna po bazala ko bebisa komba na diaspora ba bebisa honneur ya bato bazobunda itumbala makasi bakolia mbongo me biso to ko ya po fanatique po mutu na mutu nanga. Donc elonga na koloba yango mama nalingi na pesa message pa yango ikasange. Alors Ngoi Kasange ki musango wakumpara undi meme mama kalanga mwana Zaire nkutumina message kutumina mikenji bashipi chef coutumier wa baluba mu complissement weba Ngoi Kasange wanga chibu gouverneur ndimuso kukuvuluja bwase diba dia kebi wani bakuteka gouverneur wa Kasai Oriental wa Mbushimai kingwe uvuma kala mwa bauto uvuba longo lola bwa kunome mwanenu un trafiquant intellectuel uvumu kumbana l'homme qu'il fallait à la place qu'il faut walwanga ni mwebo mosu wanga ti jama wa yiku corrompre bwa bakuteka gouverneur wa bweji mubu gouverneur wa banyi vita ni idepes walwanga ni mushindi yosto ba we ku paralyser idepes Ngoi Kasange meme mama kalanga uji mumanya bipa Ngoi Kasange tuka di basomba neba ku mujimai bajaneba ni papa kan kwenda bital maison lukusa personam tangila bipa Ngoi Kasange meme ji mwana wa bakaji wa mbujimai mamwani meme mwena mbujimai imana kwambila Ngoi Kasange walwanga ni mishindi yosu to ba we kukengesha baluba Ngoi Kasange dumaini dibeni shibwa dia diama jambushimai bifo bwani bana babena Kasai bana bambushimai wabalengele basanka bikala bimpa wanga chibukelenga bwa trahison bwa wewe kushipa bana benu bwa wewe kutrahir baluba lelu baluba bonsu ba king trafika yonsu ya king ya sombi we wanga chibukelenga wasombi wambi ni we wanzambi Ngoi Kasange ni muso kukuvulija balubu kwabo Ngoi Kasange uva trafika uvuva la bilamba bitoka mu dimanche mu jalubingu uye mu église wa bena malemba Ngoi Kasange uva trafika usumba jama Ngoi Kasange teleja nkwambili anji tangila histoire ndinkuvulija bwani utangila histoire wa bena mubutu tangila histoire wa Munkamba kaja Tanzembo Jonas papa Jonas je t'aime je sais que vous étiez malade le Seigneur a fait tout vous êtes guéri vous êtes en bonne santé papa kaja Tanzembo là où vous vous trouvez que le Seigneur vous garde que Dieu vous donne longue vie Ngoi Kasange kwa nous tangila histoire wa ba Munkambani tangila histoire wa deuxième république sinon no trahir Munkamba bamunyenga byonso bamushibe kadi zambi ujini moyi bamunyengi byonso bamushini moyi ni kala kabini ni longue vie kwanu tangila histoire wa Munkambani kadi Tanzembo tangila kadi Tanzembo mwambulisha bantu diba dia mubutu amuru di projet ki baluka nzambi mumuteka bwani ikala kabini ni kala mwa bauto ni pikala Kongo mikala Munkamba kadi Tanzembo na mwana mikala Kongo mwa kufeta liberté wewa Ngoi Kasange wamba ni kupeta million wambi ni jamaa ya Mbujimai bena Mbujimai kabena mwa kusanka kabena mwa kuja kabena mwa kulala ni ditalala wanga ti jamaa ni bulaba wa Mbujimai wa kupesha ba Rwanda Ngoi Kasange mutu wa peti jibwa jende waleji mu di gouverneur kuvai kwaka mutu wa kubikidi bwana kuleje ni hapa mba kwa ta jamaa ya OTAN watu mimukaje bwaito weji mwende wasu ni mukaji wewe mukaji wango Kasange we kubwela mukliki waba yeba bwani nukanga ta jama we kubembele jamato bwani ye tuye Kinshasa bwani tukapana jama nelu kule ni jama mu anverse kadi no apeti jama kadi mwa kupesha mutona shaka 100,000
Diamana kupano ma milliard. Kanu fuma kupesha mutango ikasanji. Lelu muta wafu washadini bana bende bakenga. Elezer mutu ju wakulula bakengi. Mutu ni mikala wimana wakulula bakengi. Kama veni franga. Bafuma kuya kuimana pene bakula. Ngani fuma kubakuila baiku mona elezer. Elezer wabakidi. Bobu bambi malo abu. Bia sami elezer. Nufu mwela ka commentaire. Ngo ikasanji. Lelo we kupetangani ni baro ande bwani nusomba. Nuenza kabale. Nuenza majimbu bwani bakwate elezer. Bamute kamuti kenga elezer nimikala wakuila peuple. Ngo ikasanji imana kwambila. Mema njinkwambila meme mama kala njikwambila we ngo ikasanji. Pikala mwana wabaluma mumbu kamubumfumu. Akwambula pani manu yanende nimuka jebini bana bebe. Ni fami weba mujima ngo ikasanji. Mwana wabaluma akwambula pani makanambe. Akwambula pani manu nyema nenda. Kadi pa ukela wewe mwakushala ngo ikasanji njinkwambila ni bena kasa ibonsu nuliban teleja. Meme njingakula. Njingakula mwana wabaluba ngo ikasanji. Pikala lelu. Muto mwakupatuka kukwatanjila kuya wewe ngo ikasanji duya nende hayukala wewe mwakushala ngo ikasanji umaini bitu bidi wenza mushindu di mupana mutrayi baluba ngo ikasanji ni wewe ni bana bebe ni mukajabi ni fami weba mujima ngo ikasanji desanda weba mujima ni nufuta Elezer bamushipa no kumushipa kimbo aluto upeta mfu musanka kaduma ni Elezer mwana wa wadikenga kena ni fami to Eleger udu wenza mwenda mwansu mudi mwenda bwani kena mukupenda to wakizi bantu baluba kudi kadi wewa wakwatise Eleger kadi memenji kwambile ni ngo ikasanji vunuka bimpa ngo ikasanji vunuka nila kuna mujina jaba mama bonso babena kasai vunuka bimpa ngo ikasanji padika nambe ujuku yaku bandaka bali nambe muni hani makwambule ni wele mukajabini bana beba bonso nunyama nende kadi fekala mwakushala mudi tunga jabaluba ngo ikasanji nitukulumbulisha mukasho mamunya. Ok. Voilà. En tout cas, donc, Wanezaki, bon message, maman, PC pas, papa n'a besoin de Kassanji. Donc, malgré na comprendre, mais n'a que message, wana, et que, parce que, loba, vraiment, bimi à ma casse, donc, ngo Kassanji, Kotazali, papa n'a besoin Oyoki, parce que, boza, langue moko, yona, maman, Kalanga. Donc, tout comme une na suka émission, donc vraiment, l'état maman a payé maman mouké parce qu'à l'obi mingi, l'état tozong il a été au soukisa, nato profité na pe sambote nanga et puis maman la joie, mon père Freddy Meba et pas la yo, l'issou sunani, Tina Diata et puis et pas Valentino surtout donc Alpha Kumu, en tout cas boza tellement belé na lingi bino mingi donc voilà, beau s'abonner belé na Soleil News Info donc beaucoup toujours makambo bolingaka donc voilà ici ndeto lobaka toyaka kosakana te toyaka vraiment ko passer ba message surtout pour na mboka na biso donc tolingaka jeter quoi maman na moni vraiment outi likolo makasi o passer message na oya makasi pa ya papa na biso ngo ikasanji lelo to comme na suka to kozonga lisusu na ebite moi mbote et pas banani ou bien moi le loba moko pour te clôturer. Merci maman na pesi mbote na bana nanga nyoso bolimbisanga eza pasi likambo Elezer tozo lia te tozo melate Elezer nzamba okangola ninga kangola kipolo na silasi problème ezalité na pesi bino bana nanga nyoso mbote ta mususu obeti moi libaku ndenge na zaki un peu agité monter za pasi bolimbisanga bino nyoso bana nanga bino nyoso bolimbisanga na pesi bino nyoso tout de partout bana nanga nyoso tumbote na pesi ba mama bikamwa mbote ba mama la joie musique la joie nzamba pambola na invitation na bino spéciale donc soleil dia tazalia wa kosolola to kobongisango donc tokomona na nzamba pambola ezali invitation spéciale que le Seigneur vous bénisse bana nzambe banso pa bozana obosana te papa mosa je t'aime, que Dieu te bénisse. Batunyo surtout partout pas bozali nzamba pambola bino Jésus Christ Seigneur. Na pesi diaspora ba combattant vrai, résistant, pe kolobela bino ke bo fungola miso puisque yana batata mosuswawa, yana ba site belezo ça la campagne ya kanabe na niveau mo ya kosekana te na stratégie moko incroyable. Mais balobi na ba Congo zibula mesu mwene. Ngana sina fungoli miso na lingi sous distraction te. Bisika nyonso so disant wana ngana sapakati nga mama na bino na vandi na obundela mboka na ngana bosolo na bonzambe nzamba pambola bino courage diaspora toyo kana biso bo toko bunda na solo to sala vraiment lisanga moko
nzambe apambola bino pe na pamboli bandeko na nga nyonso ya congolais organisé na koyebisa bino toza na sortie na biso eza le 14 bobosana te Jano Kabuye pe oza nzambe apambolola bandeko no nyonso congolais organisé faut s'organiser na baprière s'organiser na mayele mona totika gauche droite. Jésus-Christ est Seigneur, que le Seigneur vous bénisse. D'accord. Que le Seigneur vous bénisse. Donc voilà, to komi bongo balasima. Donc ezala ki bongo wabino Mama Soleil. Donc Mama Soleil diata. To kute na bino balasima toujours na kati ya Soleil News Info. Donc voilà, espace ezebele. Toza na ba branche belé. Bientôt peut tozo lancer branche na biso ya cuisine. Donc vendredi bobo sanate boze la biso bo mona biso. Donc tozo lancer branche na biso moko ya cuisine. Mama kalanga donc na biki yoza mama. Donc tozo lancer branche moko côté makamba lamba donc tozo contribuer kaka na ba moyen nyonso surtout pour na ko aider bande ko na biso ba congolais surtout bana na biso o bazokola awa na bonzambe. Voilà, donc surtout bana o bazokola awa ko lakisa bango pe ndenge nini il faut ko lamba donc kala te bo mona tozo kota branche wana ezala vraiment esengo mingi tokutani mbalasima. Merci mingi mama grâce donc nabi ke grâce na yo ko landa kaka partout grâce wana eza pambate vraiment botika la malamu. Balobi, un jour, notre Congo sera sauvé, quoi. Au revoir, bye.